Voilà. Mbote na yo ndeko ozingonga na yo ya kolanda ngai mokolo ya lelo mokolo ya poso le 20 février 2021. Lelo na ye kote ya bino a travers émission nanga Maikongo 11 oyo bokomona na ba émission nanga précédente na chaîne nanga YouTube soko beti Maikongo to mula isatu na Facebook pe okoki kobeta mula isatu mondelo ya Congo ekoki pe kaka na mula isatu wanande okomona mateya nanga e. Mbala nyoso na telemaka liboso na bino ngai mama mondelo ya Congo nazalaka nesengo pona nini nazalaka nesengo pona yebi ke œuvre makambu nazali ko sala ezali œuvre d'éternité nazali ko kokisa oyo bakoko na biso baloba que bana na biso bakoya bakokoma histoire na biso et esengo ezalaka lisusu ko lilika na koyeba que ndeko oyo alandi ngai ndeko oyo ayoki ngai alandi kaka te kasi ayoki a réfléchir a ko comprendre situation ya mboka na biso pe bakoko sa e lisusu te akozwa responsabilité na ye nde tokoyeba biso nyonso elongo kosilisa bitumba oyo ba imposa biso donc esengo na ngai ezalaka mingi penza na koyeba yango wana yango na kabolaka connaissance na ngai na bino bandeko balandi alors lelo na koya kolobela deuxième partie il y a vidéo précédente, deuxième partie, il y a table ronde. Deuxième partie, il y a table ronde. Première partie, ezalaki table ronde politique. Deuxième, lelo ezali table ronde économique. Et, nako expliqué binope, mesakara, philosophie kemet, pe, nakatiwana, na rubrique nanga ya se mettre d'accord sur nos désaccords, na kotali sabino bokeseni entre carte de lecteur na carte d'identité. Voilà. Bandeko, toloba kayango, toloba yango, toyoka kayango, na betiye kara. Ah, makamune talingate, kara, indif. Kasi, kara yango batu balobaka, tolobaka yango, tozalaki koloba yango, sans koyeba penza, mozindo,
Tina signification ya mot oyo kara. Effectivement, ezali elingi koloba ke makambo wana etali biso kutu te et concerné biso te, donc voilà. Alors, kara omoni awa na kati yango na deux syllabes parce que za deux mots na kati. Kara ezali likambo oyo ebandi banda bakoko na biso banda époque ya ba pharaon. Nakati awa ezali ka, moka, na ra. Ka elakisi molimo, âme, oyo ezalaka nakati na biso, oyo kotaka nakati ya nzoto, âme éternelle, âme ekufakate. Donc ngai, ka, nangai ezali yaba koko na biso, oyo babundela kamabele na biso, oyo babundela souveraineté na biso. Yango ekota na nzoto na ngai, yango na bundelaka mboka, na bundelaka mabele na biso, lolenge oyo bakoko na biso, bazalaki kobunda. Pona, tozongi sango ndenge bakoko na biso, bazalaki, balingaki ezala. Omoni, alors ra, ezali dimension ya bonzambe. Donc ba oyo bazana bayebi, surtout na ba mot fléché mingi soko zo beta, au mot na balobi dieu égyptien ra bache kaz mi balé ra. Donc na kati ya moto tozalaka na trois dimensions, dimension ya bonzambe, dimension ya bonyama na ya kibomoto. Alors na suki kaka awa na dimension ya bonzambe, na saleli kibonzambe na ngai na créé mesa kara. Alors mesa ezali nini? Mesa ezali na bokoko na biso, tangu batu bavandaka bazo sola likambu, tangu bazo sala kinzonzi, bavandaka autour ya mesa, autour d'une table, ba esprit evandaka autour d'une table. Donc ba oyo penza bakenda na mboka na village, si lelo na ba village na biso basalelaka likambu yango, soki bazali kosala kinzonzi, bazwaka bavandi autour d'une table, bakotia ebonga moko to kiti moko eza vide, balobi bakoko na biso bazala na biso pona mutu moko abuka lokuta te, mutu moko akosa te. Donc ezali ba esprit. Donc yango boyokaka o karma na ye boye na boye, bayiba yango epai na biso, babalola makambo. Donc mesa kara, nga mama mondelo ya Congo na kibonzambe nanga na créé. En fait ezali nango kaka philosophie kemete. Ezala nango basaelaka ngo kasi batikali kobenga ngo te mesa kara. Mesa kara oyo ezali nini? Eliko loba boy. Eloko nyoso oyo ekosalama na mabele ya Congo to na mabele ya kama po mesa kara oyo eko benefisye kaka na Congo te, eko benefisye pe na continent na biso mobimba. Omoni, eloko nyoso bako sala eko zala na intérêt na biso. En fait, ezali, mesa kara ezali critique objective se basant sur nos propres réalités. Awa mopaya kota te na makambo na biso. Awa, soki to lingi par exemple, ko signé contrat, nambo ka moko boye. Eko zala ba contrat, oyonga na oyo ba bengaka contrat synalagmatique. Mama ko banga kombo mulaite ya mwana na kati yango na syllabe. Synalagmatique, eli koloba nini? Eza nango kaka obligation contractuelle réciproque. Donc, awa, intérêt ezali ya deux partenaires, ezali 50-50. Donc mutu oyo ako respecté contrat oyote, soki par exemple Congo a signé contrat na mboka moko boye, même na 1% soki bato cité to kati to pesa bango lisusu te, c'est ça, ezali le contraire ya contrat léonin. Et na mesa karma, tangu Congo azo signé contrat, likambo ya kobomba na mboka moko boye eko salama na mabele na biso, na mabele ya bakoko pe na place publique. Parce que mwana nyonso ya Congo azali na droit ya koyeba nini bazali kosala, intérêt na ye ezali wapi na likambo wana,
Le contraire, ya oyo basala kabiso lelo, babomba makambu nyoso, parce que ba yebi eza nango na intérêt ya bisoté. Omoni? Donc awa, eza lokola nzete na écorce, yebisanga musapi kokota, ekokota kuna na katikati ndenge nini. Donc awa ezali makambu kaka ya biso. Omoni? Awa, toboyi na biso aide au développement. Parce que ezalaka contre intérêt na biso, ezali basé na ba réalité na biso te. Omoni mesa kara yango wana. Donc makambu na bango ya aide au développement, au démocratie, au élection, etali biso te. Biso toko kende na ba principe ya ba koko na biso. Donc mesa kara oyo, en fait Lumumba na ba koko na biso bazalaka deja kosalela yango. Omoni. Donc, souveraineté, tant que vous avez la souveraineté, na yo, tant que vous revendiquez, omoni, awa, bitumba na biso, ezali bitumba ya droit, na mesakara. Awa, tobundaka po na souveraineté, tobundaka contre l'autre côté, tobundaka po na moutouté. Omoni, yamoana mesakara, na bandindeko, au comprendre mouke, mais ça kara soki ezali nini, ezali concept, ezali philosophie, kemet, philosophie na biso bayindo. Voilà. Donc, yango wana, pona nini na expliquer yango, parce que makambo oyonga na salaka, ezalaka nango kaka, elandaka nango kaka, mais ça kara, ezalaka nango kaka pona intérêt na biso. Omoni, yango wana. Alors, na table ronde, ezalaki na conférence ya table ronde, ezalaki na deux parties. Première partie, na betelaki bino na vidéo précédente, o ezalaki table ronde politique. En fait, table ronde politique, ezalaki, basalaki yango po na ko roule, po na ko tromper vigilance, ya ba koko na biso, ya ba papa na biso. Mais la plus importante, ezalaki table ronde économique, ou la deuxième partie. Donc, na première partie, table ronde politique, on a ba salaki, but nango ezalaki, ba boya, ezalaki déni ya souveraineté na biso, ezalaki détournement ya ba procédure. Donc, ba boto la biso, ba droit. Voilà. Et loko nini, biso toko retenir na deuxième partie, ya table ronde, oyo ba bengi, table ronde économique. En réalité, Ezali, tentative de hold-up. Donc, Awa, Bameka, Kobotola, Bisomboka, Yamanangala komi, tentative de hold-up. Eza tentative parce que Kinomo yalelo, Bakokate. Omoni, Ponanini Bakokate, Ezalaki, grâce en grande partie, Yaba acteur. Eux va participer qui va acteur principal va pa, pa participer qui la délégation congolaise voilà donc awa sikoyo na koyebisa bino na ko expliquer bino ba acteurs principaux la délégation congolaise yali boso ezali Liaou Marcel pona nini azalaki azali lelo ma maman Mondela Kolongo nazobenga ye acteurs principaux en fait Pierre Armel Oyazali, concepteur ya conférence Oyo, yé ayaki na stratégie moko machiavélique pour baboto la biso mboka. Yé asalaki de façon que ba leader na biso bazalaki na mayele bazalate na deuxième partie ya table ronde. Donc la table ronde économique Oyazali la plus importante. Alobi na bango Bokende, akosi bango bakende, ba milengela po na ba élection législative na provinciale po na nini ba zoba na ba makak batikala. Na bengi ba papa na biso ba zoba te ye moko abengaki bango ye moko azalaki ko témoigner. Parce que makambu ngai na zoloba ezali ye moko Pierre Armel. 6 mois avant sa mort, tango ba yebisie ke atikali lisusu na mikolo mingi te, Lokola ye azalaki ko croire na banzambe moko boye amonaki il fallait atubela. Nde abengaki moko na biso apesi biso ba document
pays moko a témoigné makambo oyo a salaki ninge za eko leka wana pe a sali na ba commentaire a pesi yango pa écrit na alobi yango na munoko boy donc abaki ba zoba ba tikala omoni kasi Liao aza acteur principal po na nini soki lelo boy Belgique et kokako boto la biso mabele te ata ba mekaka na ndenge nyonso ata baza ko précipiter makambu lelo boye bazo tcha ba président faire valoir donc ba kokaka te en grande partie ezali pona stratégie ya Marcel Liao Pierre Amel asalaki ndenge nini na conférence on est à table ronde azui Liao a tcheye en tant qu'observateur averti, observateur a averti en droit constitutionnel. Donc, Pierre Armel azalaki ko banga Liao makasi, parce que ba yebaki déjà azalaki étudiant brillant, tant wana zo tanga na ULB. Po batu mingi o ba bengisaki bango a, bazalaki na connaissance te. Ba o bazalaki na mwa mayele, batanga ki ba philosophie, o bango ba ekolobela ba droit. Omoni, ba salaki bongo po bakosa bango. Parce que Pierre Armel a pesaki Baudouin ba garanti que ba zo bana ba makak nde moutou ba kotika la. Parce que roi touna ki e, ozalis enfin roi na robe roi na bango toloba, criminel wana. A touna ki e, ozalis sûr que ba to yo ba ko changé te, ya lobi, moutou yo aza penza brillant o ya zo bangi sanga ezali Liao Marcel. Kasi ye en tant qu'observateur, a kozala na liloba te, a kozwa parole te. Bango bazalaki ko konte plus na kasavubu. Na bato yo bango bazwa ki po ba ya, bandi misa bango, makambo o ezali contre intérêt ya mboka na biso. Ba s'opposer tango, ba lider na biso ba banda kosala ba revendication. Ya ba droit na biso, revendication ya souveraineté na biso. Omoni, mais Liao tango a comprendre ango a sali boy. Stratégie na ye ya liboso na rotanga kaka mibale a convaincre ba benga Mbuta Kanza Daniel po ba libérer a sengi ba libérer Lumumba. Abima na boloko aya a participer. Asala ki bongo po na nini po, bobo sanate ke na tango oyo, ba ya ki na volonté na bango te, ba imposa ki bango, ba konvoka ki bango. Na tango oyo conférence e salama ki, ba mboka na biso ezala ki penza sous agression belge, o ba benga colonisation ya polele polele. Donc ba zala ki na mo a dire te, ba zala ki penza be esclave ya polele polele boy. Omoni, donc, ba memi bango na mboka ona na makasi donc moyen penza ba ningana ezate. Alors Liao alobi asengi ke Lumumba il faut aya po a signer parce que ye mutazala ki ko revendiquer makasi ndenge nini akoyate. Donc soka yete biloko ango ekozala légitimité or ba belge balinga ki déjà ba boma Lumumba a partir ya prison na mboka na biso na mabele ya Congo. Même pas ça, mais bango bazalaki na plan na bango ezalaki, ba oyo nyonso ba participer ba koboma bango po ba témoin bazalate, ba ya na makambu na bango ya lokuta to continuer kaka boye. Mais lokuta, lelo boye nga na yebi makambu bango. Alors, tango Liao asalaki bongo ezalaki po ba gagner temps, omoni, po ba gagner temps et puis signature, esalama na Kinshasa. Or na Kinshasa ezali mabele na biso, kuna penze linga ekozala somo. Sikoyo, tango Liao a convaincre Mbuta Kanza que Lumumba e foya, batebele ba boyaki, entre autres, Kasavu. Parce que Kasavu, bino, boy, soki boye bakate, Joseph Kasavu, wiye, azalai komona, Congo central e koma pays. Indépendance ya Congo central, yé azalaki na vision, national te. Ya zalaki na vision kaka ya ba Congo. Et puis azalaki travailler na ba agresseur na biso, na ba nguna na biso, na ba belge. Omoni, tango sikoyo a convaincre ye,
Deuxième stratégie, Zalaki Nini. Mbutakanza, sur demande ya Mbutakanza, omoni rôle à jouer, apaiser de tout son poids du doyen et la délégation ya Congo, Pona a exigé Kasavubu, suggestion ya Liaou, ya Lumumba Azala. Natang wanande Kasavubu asalaki nini andimi parce que doyen te yoko lobanini yoko boya. Alors, ayebisiye pe boye, expliquer. Tant Lumumba koya expliquer, résumer. Donc il y a version Oya biso ba enjeu Oyo ezali awa po Lumumba asala matatate. Omoni po Kasavubu ya zaika kato sinye makambongo nyoso. Awa, boye na boye, esi la kaka awa. Alors, acteur mususu principal ezali Pierre Armel. Pierre Armel, oyo azali artisan. Oyo azali manipulateur numéro 1. Ya délégation congolaise. Ye wana zaye ko manipule bango. Omoni, ye mutu akosa ki bango alobi boye. Soki bo keyi na Congo, boko sa bango ke, indépendance ezali na kati ya ba diplomatique diplomatique na bino mais boko la kisango siko te po ba signature ezate yepe mutayaki na ke alo apesi roi mayele wana enfin criminel wana apesi baudouin alo bi ke bakoya avant na ba document wana bakoya avant le 30 juin po ba ko kakotanga ba signé boy na boy omoni donc ba leader na biso siko yo bango ba kei ba ke ko wele la ba campagne na bango électoral omoni sikoyo tango ba batika ba o batikali wana Pierre Armel ye moko azoluba ezalaki batu o ba yebi na bango elokote ba soi-disant chef coutumier sans grade sans titre omoni ba traître ba imposteur bazo sinisye bango makambo o ba yebite ba papier vide parce que bazo comprendre na bango te eh na basi na récompense ba pesi bango nini basi ya ndumba na chambre d'hôtel caviar champagne saumon omoni ba lengi rôle na bango bazo ki bango ezalaki nini tozui par tozui ka tango liao a exigé présence ya Lumumba na conférence wana na Bruxelles bango siko balinga ki Pierre Armel aye alobi il faut ba sala vote spo soki ba vota ki ba imposteur wana ba soit disons chef coutumier na ba traître wana oyo Pierre Armel Belgique et Zouaki balinga ki ko voter contre Lumumba ayate ya wana mbutakanza tango a comprendre alobi ye en tant que doyen a imposé omoni yango wana bomonaki ebikaki likambwana ebikaki soki tende lelo Congo wana ese kenda et puis ba enfin ba Congo kusoki Congo central et koma pays et koma déjà pays na tango wana alors tango sikoyo Pierre Armel a ebisi bango que voilà boko bakoya avant po ba signer makambu boena boy bango ba salinini au lieu baya avant baye le même jour oh sikoyo daba élection oyo elekaki oyo mwana ya Congo nyose sengeli ayeba Kasavubu n'a jamais gagné les élections Lumumba nde mutu a gagnaki mais aki na ngoka ka bakoko nde ba décida ki bongo parce que soki Kasavubu a gagnaka mbala moko mboka ekatanaki deja. Akabola ki yango po ye vision na ye ezalaki kaka Congo central. Par contre, vision ya Lumumba, azalaki na vision moko nationale et puis continentale. Donc, souveraineté ya Congo na souveraineté ya Kama. O bino bobenga ka Afrique. Mais souveraineté ya Kama à partir ya Congo. Parce que ye tango a participa ki na conférence et salama ki na Ghana, ba yeba ki ba solo la ki deja ba masolo oyo. Yangona tango ba invita ki Kasavubu. Kasavubu aboya ki. Alors, tango Kasavubu a poli na ba eleksyon, ba sinyale Lumumba ako tia trouble. Nga pe ko tia trouble. Ye trouble wana,
Ezali mindele, ba Belge nde mutu bazo yebise sala boye, loba boye. Omoni, d'ailleurs, ba Kongo ekozala pays boye. Lumumba abite. Yo kasi, Lumumba anome ye. Lumumba, attention. Lumumba nde mutu anomaki Kasavubu président. Tango anome ye président, alobi de toutes les façons, ezali titre moko kaka honorifique. Ngai, en tant que premier ministre, ngande mutu, na kozala na contrôle ngande mutu na ko signer boye na boye. Tango pe ba surprendre bango ba komi, Baudouin a komi na délégation na ye ya ba Belge ba komi le 30. Le 30 na mabele ya Congo. Oh. Yoka Kasavubu a komi ko pekisa Lumumba, komi ko mvuke Lumumba. Alobi na ye, de tout toi là, ne cherche plus à compliquer les choses. De toutes les façons, ezali ye na Baudouin nde mutu ba koloba. Oh, Lumumba bi ndenge nini wana? Nga nde mutu na nomé yo. Et puis ngai premier ministre nde il faut na loba ndenge nini yo komi ko sala boye. Ozomona, yango bomona Lumumba asalaki déclaration wana. Ezali discours ya indépendance te parce que ba oba filma ki makambu wana vidéo wana ezali ba Belge. Ba kata kata makambu ebele. Donc, Lumumba maloba loba ki asala ki déclaration ya souveraineté na biso. Nde mukolo baloba ki en tout cas ye penza il faut aussi lana na ye. Omoni? Voilà. Donc, Pierre Armel, manipulateur Ndoki Munene. Alors, na ba acteurs principaux, ça il faut le dire aussi, ba papa na biso nyonso oyo ba participa ki na conférence wana o ba kendaki. Sauf, je dis bien, sauf, ba soit disons, chef coutumier, sans titre, sans grade, oyo ba zala ki loko la ba luakabwanga, loko la ba njoko eyo baba, donc batouana bazali ba traître, batouana il faut pas koza na considération na bango. Ndeko yo ko loba mama mondelo ya Congo, mais papa munene bongo, zo loba ne bongo. Eh, azana ba koko asa kolite, awa ezali likambu ya mabele. Tangu tozo loba likambu ya mabele, mukolo azalakate, mwana azalakate. Tangu ye azalaki kosala makambu wana, si azalaki deja na fami. Ayebaki te akokola, ayebaki ba konsekansi ote, ayebaki, atalaki entere na ye. Omoni, sikoyo, ba delegasyon wana nga mama mondelo ya Congo, yopen de kozali ko landangai, oyo ba participa ki ba papa na biso, il faut kozala fier na bango. Pourquoi kozala fier na bango? Bien que ba yebaki makambute, bien que niveau na bango ezala ki te po ya kolobela makambo, ba sala ki nini? Ba kendaki. Ba kendaki avec leur cœur. Omoni? Donc vraiment ce sont les gens à féliciter, sauf ba o na lobi wana. Ba traître, ba soit disant chef coutumier, ba imposteur. Oyo, bazo signé ba papier vide. Ba signé ba contrat léonais. Alors, contrat léonais ezanine. Contrat léonais ezali contrat oyo, ezali bobo minzo kwe. Donc la part du lion na loba. Donc lion azui tola musuni munene, yo zuka ka eteni. Donc ezali est deux partenaires, moko azui 10%, moko azui 90%. Yango wana bomonaka. Soki biso bana Congo to sengi, bala kisabiso ba akor oyo basala ba pesa kate. À un moment donné, tango toza na Zaïre. Mobutu atindaka maître Kamanda wa Kamanda na délégation moko boye na Belgique po ba ya ba senga ba contrat na ba soki ba pesite ba kokata ba relation. Omoni me boyebi Mobutu mutu oyo atsaye na place wana, me na kokota na epargne bino na ba detail lelo, mutu atsaye na place wana, oyo asala. Oyo asala e ezali Pierre Armel, donc eza ba Belge, akoloba nini. Donc ba tika la jame ko pesa ye. Donc makambu wana ezali ko kontinye kino moyi ya lelo. Soki to sengi bango, kopi, certifié conforme à l'original ya accord cadre ba pesa kate. O ba pesa ya lokuta, pona ni ba pesa kate. Contrat léonais. Ba yebi ke ezali catastrophe. Vous imaginez, ba papa wana ba signa exploitation
ya ba mabele na biso pendant 250 ans. Mais bon, la kisa biso yango, ba la kisa kate, po ba yedi ke biloko wana ezali nul et non avenu. Ezali caduc et concerné bisoté. Omoni? Parce que ils ont respecté ba norme, ya mesa karate. Donc, ton yango to beti yango kara etali bisoté. Ils ont moné, n'est pas ça. Donc, ils ont continué ti lelo. Donc, yo mwana Congo, yango bitumba na biso ezali, ya droit. À part kozala spirituel, ezali ya droit. Donc, il faut ba la kisa biso, ba linga te, il faut ba bimisa ba kontra wana. Soki ba bimisi yango te, soki ba boy etali biso te, donc biso makam na bango boye, atanenge bozo mwana, oh ba investisseur ba ye, ba sali boye. Ezali contre intérêt, boye bisanga, oh yoka. Boyo ka ango bino moko, hein, ba politicien. Bas obo benga ba politicien. Soki, o tunye, ala ki sa kontra, to kont rendu ye lo komoro boe. Yo zanani, ba tuna ka mokondi. Donc, eza ba injonction, ba pesa bango, po bilo ko wana eza nango ko existe te. Vous vous imaginez? Ndeko o zali kolandanga, makambunga inazo loba, en réalité, ezali, ba historien, il fallait ba bete la bino yango. Ba to ba mi benga ka ba politicien, ba expliquer bino. Ba contrat sinalagmatique, ba contrat léonin, ba expliquer bino. Philosophie kemet, misusu ebele ba yebi na bango angote, misusu ba yebi yango, mais ba zo protéger ba intérêt na bango. Pona nini? Tango ba mindele ba sinise bango ba contrat léonin oyo, ba pesi bango ni, a part ko pesa bango ba si andumba, a part ko pesa bango ko lesa bango ba caviar, ba sali nini, ba yebisi bango ke, bana na bino ba koya na poto, bana na bino ba kotanga na poto boye na boye, boyebi yango, bana ebele ya batu wana ba tanga na poto. Mais na poto yango kotanga ngoni ezala bazu ezala bazu te bapesa bango ba diplôme. En fait bana wana tongo ba ekotanga na lobi nyonso te mais une grande partie ba abusa kana bango sexuellement. Ça il y a des documents et Pierre Hamel ayebisa biso yango polele boye atubela. Ba bengaka bango ba fléchette. Donc chaque week-end bazaye ko sali na bibana ya batu wana ya ba traître wana nyonso te mais bana ebele. Ba ok, na bango na immeuble moko boye na cave, bazo sala partout, partout. E ba parents na bango ba yebi, ni susu kutu ba mboa, ba pesa bango ba mboa. Ba abuse na bango sexuellement. Ozo mona, ba yebi makamboa na babi soki bo meki. Bo moni, bo zala ba pauvre neti bande kolambi, ba bino. Toko bimisa, ba se kreye nyoso. Bo moni, ba politicien wana ebele, oh, il fallait ba expliquer bino. Mingi ba yaka, azali d'abord pauvre. Donc, tant que ba meki siye mwa kaviar wana, atambul na Mercedes, amouni ba ane ba e poto, ako, azo mi mona, ako mi riche. Donc, azon di manaye, azali bonne personnalité, azon di manaye makambu. Oyo, ba bourro na e ba koye bisaye, o ezali en fait contre-intérêt national, o ezali ko bo mamboka, o ezali ko bo misabande konabiso. Mais ngai mama mondelo ya Congo, je vous dis, na ye koloba makambo ya Congo, je suis très riche. Na ko expliquer bino, na mikolezo ya, je suis riche. Donc, na koti na masolo ya Congo, na za pauvreté. Voilà. Tant que zo mona déjà, mesa kara. Donc, na ko na épargné bino na ba détail lelo, na ko ye bisabino mukolo, mousousou. Donc, na table ronde économique, eloko ya ko retenir, ezalaki, ezali tentative ya hold up mais si manango jamais parce que ti lelo bakoka ko botola biso mboka te bomoni ba acteurs principaux liao Marcel Mbutakanza Daniel Pierre Armel na ba délégation ya ba papa na biso oyo ba participa sauf ba traître ba imposteur na ba oyo bazali sans titre sans grade o ba chaki bango wana kaka po ba ya ko s'opposer ba boya ka ba revendication ya ba leader na biso. Donc ndenge pe zalaki wana soki liyao ayaka na ba stratégie na e boete nde ba boma bango toyeba makambote. Mais ti lelo
balinga babanda okanisa ke tokoyeba makambo oyo te. Mais bango moko oyo concepteur Pierre Armel ye moko akokite akomaki rongé aye apesi biso yango omoni. Donc voilà. Sikoyo na koleka na rubrique na ngai ya se mettre d'accord sur nos désaccords. Na kopesa yo bokeseni entre carte de lecteur na carte d'identité. Tata, mama, ndeko, oyo zaliko, yo kangai, nangonga oyo. Ye baka yango, ndenge balo baka, tozali 7 millions. Soki 70 millions na Congo. Population, baza 70 millions d'habitants. Nga na verifi, yango te to verifi, te, yango na lobi, ndenge balo baka. Eli yiko lobanin, 70 millions d'habitants wana, ya baba na Congo, bazanga na bango carte d'identité. Parce que carte de lecteur, ezali carte d'identité te. Ba te bele bazo tcha confusion. Carte de lecteur, ezali carte moko bako sa elango kaka na momo moko boe. Ba lobi bien, carte de lecteur. Moponi. Carte pona ma ponami. Oko utilisango. Pona ko sa la carte de lecteur, en fait, ba banda kaliboso na carte d'identité. Mouta bandi na carte d'identité. Après, bango sa e la e carte de lecteur. Bango ba bandi na carte de lecteur pona nini? Pona, ba pesa ba payanyo so bazo linga ko pesa bango, ba identité na biso, ba nationalité, ba identité na biso, toko zwa ka ya kanambi. Na ba tuna e mousousou, ba pesi e carte de lecteur. Na si ma carte de lecteur wana, ba pesi ba komisiye, moi na Congo ba pesi passeport ya Congo mais wana etali biso te parce que ezali contre intérêt na biso wana etali biso te biso ba na Congo te mutu to pesaki nationalité wana to pesaki bango nationalité wana pona nini ba sali bongo ezali po omoni soki ba bandaki na carte d'identité na carte d'identité tong bazo sala ba repose ba question papa no nani mama no nani ni ba question ya genre wana memu paya. Ba oyo bazo mibenga ba banyamulenge ba oyo bazo mibenga bazako ba usurpateur d'identité na biso na ba question wana ba kokangama yango wana ba bandi na carte de lecteur pona carte de lecteur eloko wana eko sala mate. Vous vous imaginez que ba carte de lecteur ango ezo sala mawapi na société Zetec Zetec ezali ba suédois na ba belge nde mutu baza ko sala ba identité na biso. Bozo comprendre que ba te belé ba zui ba identité, bazali na bango bandeko na biso te. Ozo mona, na carte à partir ya carte de lecteur. Carte de lecteur ezali carte d'identité te. Carte d'identité e bandaka nanu yonde ko telemi. Otali na ni, omitali na kitala tala. Olobi ngai. Kombo na ngai mulanga chitenge papa na nga zaboy obandi deja ko t'identifier ko sala yo moko na ben auto identification omoni oyebi deja soki ozali nani donc ndenge nga na sala moko na moko po yebi kazali mo na Kongo abanda deja ko sala auto identification a sala identification ya ye moko ayeba papa na ye nani mama na enani, village auta, école primaire, otanga wapi, omoni eloko wana. Donc, tant mouna mama mondelo ya Congo na komi ko bimisa makambo boy, ili yiko lo bake, malembe malembe, tozo kende na mboka na biso, tozo kita na mboka na biso, pe tozo boto la, tozo rekupere mabele na biso. Omoni, ba paya wana nyoso, bazali yiko bima. Parce que biso, tozo kende na filosofi na biso, tozo sa bitumba ya souveraineté. Toza ko salela mesa kara oya bango etali bisote omoni nde sika tokokanga bango awa na kopesa exemple leti awa na Suède batongisi bango ebele bazoloba bazali bandeko na biso soko tuni oyoka uta ona uta na este kote nini akangami omoni siko bazo sala ndenge nini tangu yo okay ko sala sa carte de lecteur na yo to passeport na yo basali nini ba donné wana ba bandi ko utiliser ngo pou ba pesa ba paya oyo bazo kotisa bango na ba identité na biso ba tondis ba tondani awa na Suède
okomona pe bandeko na biso ayibi ke mutu wana aza mupaya me azoloba ye aza ne bien ye tosambelaka na ye bosambelaka na ye me mutu wana oyebi te kaza katakata me dans les mois à venir nako explike bino badossier mosusu ozomona bato wana bazali ba génocidaire bapesi bango baidentité na biso batindi bango na Suède batindi bango na Amérique ozomona eloko mosusu nga mama monde ya Congo na constataki na bakarte de lecteur bya bandeko na biso mosusu bazokoma bakombo mabe bazwi siko okombo no ya solo basaleli yango na bainformation na yo basaleli yango mutu moko soki auti Rwanda soki auti wapi ale bapesi ye yango poto bakotuna ye bah, a répété déjà, a mémorisé déjà que nga na uta village boye, nga boye na boye. Parce que ça a partir de l'information wana. Yo pendeko o salinini, o tiki na yo, tant ba komi kombo no mabe na carte de lecteur. Mais biloko wana, carte de lecteur wana, kara, mesa kara, et talibi sauté. Eza identité te. Donc yonde konde mo vanda ka wana, na katia mabeye na yo, identité boye oza na ngote, mais, identité eza na esprit na yo. Esprit na biso. Nga na yebi. Nazamu kwa nga, nazamu kwa chimu. Na koko na nga boe boe. Bon. Yo mama pe si ko zali. Partout. Na mikili angele. Na mabele ya Congo. Bandako yebi sa mwana na yo. Bandako laki sa mwana yo. Na yo kakabandeko na biso msusu. Ah, makambu wa kala wana eh. Makambu ya bakoko wana yebe susu yope toza na poto. Yope baza na poto me ozo kontribuye na komplo oyo. Yopo zo za la komplis tango zo la kisabana oto zo rendre bango mauvais service. Lobby. Hein? Mupa ya ko zo identite na ya ko sa elango. Bako boto la e sika. Eko ki ko sa la mate tango biso to zali tango biso to yebi makambu. Voilà. Donc, na vidéo prochaine, na ko na troisième partie, na ko ya kolobela déclaration, donc le 30 juin, Mukolo Oyelumumba, a salaki, déclaration ya souveraineté na biso. Et non indépendance, parce que l'indépendance n'existe pas. Il n'y a aucun pays qui est indépendant. Mokili est fonctionnaka na système ya interdépendance. Nga mama mondelo ya Congo, naza ko ndenge na telemi na zolo babwe, nazo dépendre na yonde ko ozali ko yoka ngai. Soki yo ozali ko yoka ngai, te nga pe moyenne na mateya na nga, ezate. Yo pe ozo dépendre na ngai. Parce que mateya oyo esengeli oyoka, soki ngai na pesi yango te, yo pe, okoyeba yango te. Voilà. Alors, rappel kaka, avant na soki sapo na lelo, mesa kara, ezali philosophie kemet, ezali critique objective oyo se basant sur nos propres réalités. Omoni, awa kontra leonez a kate, awa mupaya akota kate, awa ezali biso na biso. Nakati ya mesa kara, makamu na bango oyo basala. Sans biso, oyo basala, bato basala ou basa illégitime, etali biso te. Ata ba RDC na bango wana, awa etali biso te. C'est ça. Omoni. Donc, awa ezali contrat sinalagmatique. 50-50. Awa o diplomatie. Pour ça, diplomatie na mouto yo aleki yo. Azama kasi koleka yo. Ou ba sa la diplomatie ndenge wana te. Ezali loko la, ba boxeur. Omoni ba boxeur ton ba gundara selon ba poids. O ya poids lourd na poids léger ba wako gunda te. Siya ko boma mouninga. Donc, bitumba na biso ezali e. Tout ça la course. Siko course au tozo sala, ezali course ya 100 mètres. Siko bango, ba mesana, tozu ka ba agresseur na biso ba belge. Na tangi belgique, eza bambou kebele. Belgique, eh, bango ba sana bango ka course ya 50 mètres. Bazo ki mambangu ba leki biso, me biso tozo ke na biso na takto ya biso. Me biso to mesana to sala course ya 100 mètres. Omoni, bango tan ou bakomi si sigo na minute ou bakomi na 49, bazo mona, oui, to gagne, mais, ba okoma, tso yon bakomi ka na 50, 51, pouf, bakoyi, ale biso to tozu makambu na biso, donc to komi na bango, na esika wana, na rappela ki bino pe, table ronde, soki, table ronde économique, première partie na lobela ki table ronde,
politique oyo ezalaki déni ezalaki ya souveraineté na biso oyo ezalaki détournement ya procédure. Voilà, table ronde économique oyo ezali deuxième partie ezali tentative ya hold up esika ba komisa ba papa na biso ba contrat léonais na tangeli bino pe ba acteurs principaux. Voilà, pona lelo ngai mama mondelo ya Congo na suki awa tomonani na mikolo ezoya kobosana te mesa kara.